Andeko toye toye awa quartier na biso Marshall Mobutu kozwa bilili ya lopango na biso oyo ezali awa clôture amule na ngambo ya clôture oyo toza na dimension ya 20 sur 20 paysage ya bien mopepe ya bien place moko ya bien tala ebale yango wana ebale yango wana eza na kati ya kotiola na mosika otala yango na ngomba pembe na bozomona nde eza ebale fleuve congo na pulu malebo pulu malebo yango ozomona ndenge fleuve eseramifia awa voilà espace ya bien okotonga ndako na awa awa boye alors ezali 20 mètres sur 20 bavoise bango ye oyo batongi bandako mapango oyo mapasa ekangami tala paysage na se ya libulu baomona wana banzete wana ezali lepied dans l'eau lepied dans l'eau tala quartier ya kitoko oyo babengi quartier oyo quartier Marshall Mobutu quartier ya kitoko bandako bozoma batoiture ya rouge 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 ekendaki na nsima kuna ezali esika la croix rouge de la RDC ya sombi bakonzi ya croix rouge batravailleur na bango moto na moto azwi mpe mwa esika na ye badirigant nyonso bango ye oyo baye kozwa bandako na quartier ya kitoko boza na kati ya komona awa batoiture ya rouge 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 wana ekendaki na nsima ti kote ya lepied dans l'eau voilà wana eza la croix rouge ne moto aokipe espace wana nyonso bandako ekendaki nsima oyo bozomona bandeko mpe baza na kati ya kotonga terrain yango oyo awa toza na espace oyo awa ekangami na kote ya lopango ya ndeko na biso nzanga nzanga Mobutu oyo aza na kati ya kotonga mabele na ya monene tala na kati kuna so bomoni okomona bazobetela ye immeuble moko ya 6 niveau résidence na ye moko aza na kati ya koniata yango mpenza awa na maniere moko ya solo solo yango ekendaki kuna donc soki ozwi mabele oyo oza na quartier moko eza sécurisé mapango eza bien mikanda nyonso eza en ordre sans problème numero na biso eza plus 243 90 40 90 121 243 90 40 90 121. Alors bokobenga biso prix na yango babandi na $8,500 a licité na 20 mètres sur 20 20 sur 20 terrain ya bien mopepe ozoka kuti ndenge eza na kati ya kobeta na écran na biso tala matiti ndenge eza na kati ya kopepa euti directement na océan ezaya kofrape yo awa place ya bien ya yo kobongisa retraite na yo tonga ndako na yo mpona bana mpona venir na yo moko mpona baséjour na yo mpona temps oyo okoki kopema ntango yo kozwa mwa pension mwa retraite même na momo aza na vacance surtout bandeko na biso mpe baza na mboka poto oye ovandi na esika bozopema lopango ya kitoko 20 sur 20 eza na kati ya kotekama na $8,500 a discuter obengi biso na numero biso plus 243 90 40 90 121. Mapango eza kokangama eza misato soki oye batangeli 20 sur 20 so olingi ozwa nyonso ozwi mais réduction ozala 8500 licité 20 sur 20 voilà obenga biso na plus 243 90 40 90 121 toza na commune Ntsele commune Ntsele ok toza na commune Ntsele wana bozomona eza bacroix rouge nde de la RDC bakonzi basombi esika na bango monene wana batongi bandako eza uniforme ekendaki kuna na nsima alors oavance moke kote omona banzete wana nde ezali site touristique le pied dans l'eau awa toza na quartier na commune Ntsele na ngambu ya bingi bingi merci obenga biso tokozala disponible mpona kokita na bino ensemble komona esika oyo eza na kati ya kotekama merci beaucoup.